Journaliste mi bolingami mwana muyanzi mwasi atonda mopende babi mopende mwana muyanzi yango mwasi atonda mopende mwa mopende mopende monene ye yo Gisele mwa muyanzi mwasi atonda nateya bino toujours na banini. Ngai napesaka émission na ngai nalobaya toujours kaka libolo na likata. Likata nde makambo, libolo nde sentiment. Nazolobela mingi mpona libolo na bino. Basi ebele bakoma kaka: "Ah, nga mpa mobali na libolo na ngai efuna kata bapoils, natika bapoils ndambu." Non, mwasi atikaka bapoils ndambu te. Mwasi faut kata bapoils nyonso, etikali kovo. Okati bapoils, etikali povo. Okati bapoils mapeka nyonso, etikali kovo. Ayaya, nayebi ke love ko so mobali aosiba, oza na bapoils, omwana penia mobali ezokaka, ezokaka. Mpona nini? Bapoils wana, so mpo kati bapoils, otiki bapoils ndambo. So bapoils batika ndambo wana, ekóma lokola mugilete. Yo moko osalaka examen, kata bapoils, tika ndambo. Sikoyo banda kosimba bapoils wana, omoi ekóma lokola banzube, lokola basende, ekóma makasi lokola sende. Omoni, ekóma makasi lokola sende. Mwasi faut kata bapoils nyonso, otiki kovo, mpo ntango sexe no eza kaka eza mokie to mobali azokota kaka sexe na nano esala mibali peni mpasi. Mwa likata mobali so osisaka, mpo mobali ayoka mwa likata mpasi. Sikoyo totiki so bapoils, ntango mobali azosimba, azoka no kaka na esali likata mpasi. So bapoils nyonso ezokosisi mobali nango. Mwasi faut kata bapoils nango, libono etikali seke, etikali pepele. Ntango papa azokota, azoka eloko ekoempêcher eza te. Azokota mama do, azokota na sentiment. Libolo ya mwasi yango nde likata mobali nde sika esepeli na yango. Elenga likata mobali ezala na libolo ya mwasi. Libolo ya mwasi e faut ezala soin, e faut ezala propre. Ntango mpenza ozosukola na douche, osokoli libolo no mpenza bien, omoni liboso osokola yango bien, ekóma so ti libusa mpe boye, omoni esa lokola nini, caoutchouc ezokanga liboko. Donc ndenge ya caoutchouc ezokanga liboko, nde mpe ekanga likata mwa ya mobali. Mais nga akoma mwana basi ebele, soki akoti kaka, asoki kaka mai ekomi mpasi na Kinshasa, mai ekomi mpasi. Mwana soki mai ebele na libolo eza te. Yaya mwasi, ta mai eza mpasi, somba ata bidon ya 25 litre, bateka yango 200 francs. Osombi bidon ya 25 litre, okoki mpa motema, ofuti moto 200 francs, 500 francs, sokolo mai 200 francs, 300 francs oyo moyo omela o ayeli pa mwa 25 litre ya mai wana oyo otiango mpena de cantine. Yaya, osokoli mpena pose mposo, libono eza kitoko te. Yaya, mobali okangama nao ndeni? Mobali alingaka mwasi na caractère na yo. Yango mobali alingaka mingi, mais mingi mingi ezala mpena caractère. Kozala mabe, mais libolo nde ekangi mobali. Kosala baaventure te. Mwasi mosusu tomona mabali ebele, mwasi ya femme balingaka ye te. Mwasi wana, mobali soki na ndako noliaka nao te, akabaka na ye te, apesa bato ta transport te, bandeko nyonso bayimayima, mais mobali alingaka ye mingi. Mpo na nini? Ntango mosusu libolo na ye nde. Donc libolo na ye nde mobali alingaka ye. Mpo na libolo na ye, ata bakaboyeli bolingo wana, mobali alingaka te. Aba mwasi na nga aza bolingo na nga, mwasi na nga ata alingi bino te, aza mwasi na nga, etali bino te, etali ngai te, nga kaka mwasi na nga. Mpo na libolo na ye, seka na pesana bamakongo mpo na libolo na ye. Donc mwasi wana ayebi ke bolingo evandaka na libolo. Libolo ne kitoko, libolo ne propre, libolo ne sucre. So mobali akoti kati na ye, akocontinuer kaka toujours moto ezochauffer yo, mobali alanda ye. Mais bino bokoma mwasi na motala mabe, elongi mabe, akabaka te, asali ndeko na so kisi. Aya kisi te, basemeki botiaka moto eza kisi te. Eya libolo eleka sucre, libolo eleka moto, libolo eleka propre, yo mobali alanda ye. Nazokamwa lelo omoi basemeki bavandi na papa babokili, mwasi bavandi baotonga mwasi aya na bino. O mwasi wana mpenza efuta mama ya biso na église na badélivrance, badélivrer ye. Mwasi wana mpenza asala ya biso kisi, ata soki na ndako no toliaka te, asungaka biso te, akipaka fama mobali te, abengaka biso te, akabelaka biso te, efuta mama ya biso badélivrance. Yaya, soki me na délivrance, bakosambela mpo na ye, mais délivrance elenga libolo, badélivrer yango te jamais. Na mwaka mobali mwasi aza libolo kitoko sucre, ayeba pesi basali mobali prière, mobali aboyi ye, akotika koboya ye te. Kisi boyeba kisi, kisi ya bolingo, kisi ya nango eloko mosusu te, ya bolingo. Mwasi ayebi kosheri mobali na ye, mwasi abala mobali na mbeto lokola mwana moyenda abala mwasi bamibali na mbeto. Tala mobali, mwasi loketo, tala mwasi loketo, mwasi kaka boye eh, sibanana chukana sibanana chukana. Mwasi abala mobali na ye, abala mobali ne boye. Ale bino bovandeleli likitaka ya mobali na boya ye, aboya ye te. Bino basemeki wana, bino boza basi mabala ti, bino mpe nde boza na boya mpe mibali balingaka bino mingi. Bosiko mpo nini kolinga mwasi te? Mpo nini alinga mwasi ne mingi te? Botia na motu bino basemeki, bozosala mabe. Yo oza mwasi, okoti na faya yaya na yo, obebisi faya yaya na yo, bakabani na mwasi na ye, bani batikali sa mama, bana batikali sa tata. Ale bino batata mwasi bosepeli, bino banoko bosepeli, bino mamaleki bosepeli, bosalaka eloko wana te. Bolingo nde eza wana. Oyebi nde moninga mwasi abongisa liboyo na ye te, oyebi nde moninga mwasi asona liboyo na ye te. Ale yo koma bakasali yano kisi, yo mpe mosemeki, sone mpe liboyo na mpa mobali na yo ti, soigne mpe liboyo na yo. Yo toujours kaka na libala ya moninga, toujours kaka na bilenga ya moninga, toujours kaka na sentiment moninga. Bongo ya yo moko, ya yo na akoti na apanzango, moto apanzango aza te. Ngai eza mwa moyanzi, nasomwa mobali na ngai azosepelisa ngai, osanga ba sentiment. Ale yo semeki na ngai, leka mobali na ngai okabolana. Basemeki na otala bino mingi, bobongisaka liboyo na bino avant yo tala libala ya moninga, avant yo tala foyer ya na bino. Ezi ozotalela foyer ya na bino mingi, ozosaka miso kaka kuna, mwasi asalela nga kisi te, kisi te. Yo mpe so omoni ke mwasi asali ya na yo kisi, lukata mwasi wana ya na yo, tuna ye: yanga libala yango ezosimba te, yango ezosimba te, ntani yo ovanda ya na biso bien boye, osalaka ndenge nini mpo ozala bien na ya na ngai? Olo yo oboyaka ya sali ya nano kisi yaya, tunaka baninga bateknike na bango. Moto ya mikoka na teknike aza te, moto ayebi love koleka mokimomba aza te. Biso nyonso toyibaka kaka ndambo na baninga. Conseil ya moninga, oyibi ndambo, osali, soki esimbi omérite nango. Soki oyebi se conseil ya moninga ndambo, soki omoni esimbi te, otiki wana, oluki ya moninga mosusu. Nazoteya bino chaque jour bamama, mama sekra, mama avoye bakolamba lilubu mon papa alia na nsani ke nayambaka kitoko, nayambaka mosaka bien, nayambaka nzombo bien, nayambaka bouillon na nga bien. Bouillon soso ya mobali ya nde libolo na yo, nde libolo nde yango nde makambo, libolo nde esika amour evandaka, libolo nde esika libala elalaka, libolo nde esika masolo evandaka. Bafille ebele baonéglige libolo. Bana yamukaki ntongo asokoye na ye te, kaka mosala ndako, ebana basumbi, ebana basali boye, bilama bana asali te, aosoka libolo neti 17 heures. Nzoka mwasi asokolaka na ntongo makasi mpona nini? Soki osangani na mobali te, omoni baplace bage ya ntongo wana esengaka olongola na ntongo. Ntango olongoli baplace bage ya ntongo wana, osokoli na ntongo, nde libono esikalaka toujours propre. Okomi so na pokwa, oyo baplace bage bayeba na ntongo ti 17 heures, ti ba 21 heures to 19 heures, 18 heures, olongoli yango lisusu. Après olali, ale ya jour ya butu so olongola na ntongo. Ntango olongoli baplace bage na ntongo wana, osokoli na ntongo, yaya, libono oyo otika jamai okoma mai mai, mpo baplace bage na ntongo ese elongwe. Mais soki ofandi bana ntongo ti oyamiki na ntongo, bana ntongo osokoli te ti na pokwa, ya so osokoli na pokwa, osali na eloko te, yebaka libono etikaka mai mai, mpo plaque blanche ya butu wana balongola na ntongo, mpo yango nde moto ezalaka na nzoto ya mwasi, ezocrée bamicrobe, ezokomisa sino mai mai, mpo ya butu mo bajournée mo bovandi yango ntina butu nde osoka na butu. Yo mona ata mosusu okomi nayoka mikusa na nzoto, ezalaka baplante blanche wana, ezala ya microbe. Soki tolongola yango, taka soza ya microbe, mwa bapeshe koma mebele na se, mwa peshe koma mebele, yango wana ekobimisa ya microbe. Yo mona mwasi ba toujours bapapa bateya biso, soki na libala toujours na ntongo fo sokolaka na ntongo, osokoli na pokwa mpo na bongo microbe mosusu. Bino olobaka nini? Mobali na ngai asalaki ndumba, apesi ngai microbe, mobali na ngai aza ndumba. Mobali aza ndumba te, yo moko nde oza na soin te. Baplante blanche ezovanda journée mbala nzoto, osokola nango bien te. Baplante ezoboma na libolo, nekoma baplante blanche, baplante blanche, baplante blanche awa na makolo awa, bamicrobe, bamikusa, bamakwanza, batashe ya mike mike ezosala yo. Mpo na nini? Salite, salite eleki biso basi. Mwasi libala 12 heures au moins ya mitamino oyo noir, asokoli na ye te ti 12 heures. Yaya, ntango mosusu mpe kuna na nzoto na sexe no, mai ya mobali bana butu momba evanda kuna na sexe. Soki ofunga makolo boye solo, so moninga mwasi afingi yo, o moninga mwasi afingi yo, afingi yo mpo ani? Mpo oza salite ti, mpo oza salite. Mwasi libala, il faut mpona liputa nini yo ovela mokili na ntongo. Basi mabala mosusu azali na robe de nuit te, bilamba kobimela yango, bilamba kolayela. Mwasi libala alala na bilamba abimela te. Mwasi libala mosusu omona ye ti akosomela bana mapa, mabele, chaussette ekweya, ni soutien. Bayesa bino nini? Soso boti nde mabele no ekomi kaka elala. Mobali mosusu ko aninga ayeba nso mwasi nde kaka na chambre na nzela. So amoni libele ekweya, aolingo mpe te. Mwasi faut ata soutien, ata na ntongo ati sengi botie soutien. Mwasi heure nyonso faut ozala na soutien na to na yo. Mobali jamais azoninganinga yo amwanda libele no elala ekweya, aolingo soutien. Mais ntango mosusu sexe na yango kitoko, mais libele no nde moto ekweya. Bosalaka effort, bozalaka na soutien na nzoto, bosalaka effort. Mwasi faut kotia soutien na nzoto. Jamais mobali akoyeba daya nzoto no daya libanda ke hey, mwasi nanga oyo libaya mabe nini ekweya déjà ya posa no ekosila. Mobali faut ayeba mwasi kaka na likolo ya mbeto, ayebi ke libeno elala, ayebi ke libeno eza sentiment te. Ngai na koma te ya bakomaka bafilme mosusu, mwa filme mosusu alati body sans soutien, mais mabe ene ekweya. Mpo na nini? Soki ke libeno etema te, ekweya. Okata jamais body sans soutien, il faut ata body no na soutien. Mwa mwasi mosusu alati singlet, mabe ene elala, mais alati singlet na pantalon, azokende mpe akoketambo, azodenda. Yaya, nakoma kokamwa bino, boyebi na bino makambo te. Oyo ujana, ujana nini? Ujana eza bana baya mike ya ba 12 ans, ba 13 ans, ba 14 ans. Eza mwana 30 ans te, mwana 30 ans eza ujana te. Oyo deya mazembe, 30 oza mazembe. Ujana eza bana 14, bana ba 18 ans ba ujana. Eza biso mpe bana ba 30 ans te. Nazokamwa bino, oza mabele ekweya, etelema te, otambola na singlet ti 17 heures, okepa ota mosusu oza na couloir super wana sa soutien, mais mabele no ekweya. Mobali akoyeba libele deka libele na libanda te. Mobali akoyeba soutien. Bonjour ya, nazokama mibali ebele, omona ye talaka bamba na alliance na liboko, mais na nzela na baujana na bamazembe. Omwa mobali ta alliance ya monene, mwasi batamba nini, azali na alliance te. Esalaka mpe soni te. Bino mpe baza ndumba yango mpo baposama baalliance, batiaka basaki na bino te. Soni, mobali bato aza na baalliance, yo mpo sikoyo babiki omamiki ata alliance ya lokuta. Noseka mibale be bongo soki efese te, okende mwa place mo ovanda, espace mo obeta biso boomema santa na bakinkole wana. Ota mobali talaka bamba na alliance, bazwana mwasi na alliance te. Omo nyonso bokomotonga bango. Mibali bochange. So mona oke barendez-vous bongo, longola ata alliance te. Soni te yaya, osala bino soni te. Yo na kabambalaka alliance oka mikolo, namoni poko mosala mpe bacommande baalliance wana, babijouterie bokomika baalliance ya minene na maboko, bomesa so basoya. Yaya, mibali bochange comportement. Bolingi baalliance ya minene na maboko, mais botikaki ndumba te. Baalliance yango eza ya nini? Alliance ezalaka motema to ezalaka nde nini? Baalliance wana balokuta, bosala na loboko. E nga pa avance nakomona, namoni tonton mobo etala alliance ya monene, mais mwasi batamba nini alliance te. Donc bato nyonso batonga bango, etala na mobali ya moninga, tala na mobali ya moninga, boka soni te. Mais jamais namona biso basi, mwasi na alliance na mobali mosusu, namona nanga te. Namonaka bapapa mino bopoma mokili. Botikaki ndumba ko mabola basi. So olingi liboya mwasi na ya kitoko, otikaki ndumba, benga mwana moyanzi, naza bakisi nana kopesa mwasi na yo. Opapa, otikaki ndumba, benga mwana moyanzi. Nimero na nga ngwana sa émission na nga, bobenga ngai yango. Bobenga nga, toswana bino. Nalingaka bino mingi, nalingaka bapapa mingi, mpo makata na bino nde esepesaka biso baya mibali, esepesaka biso basi. Surtout makata wana minene milai wana, yango nde esepelisa mwana moyanzi. Ntango ozokɔta na lokola libende, ezosanga basentiment. Likata monene molai, ntango ozokɔta, ntango mwana moyanzi azobaloka boye, na baloka boye, nazosepela, nazosepela. Likata monene ekangi nga matoi, ekangi nga baplace nyonso ya nzoto, ezosepelisa nga, ezosepelisa nga, ezosepelisa nga, nazoka kitoko. Me papa akomaka ame alekisi te, likata kaka mokie. Ayaya, likata mokie ezala lisusu na mokili te. So moye likata no ekondi, bakisi bazali batraitaka limwa likata ezongi mopendo ti eza monene boye, eza mpona likata ti likata mai ya likata ekoti nga. To likata monene ekoti na sexe na ngai, epesi nga protéine, nde mopende na ngai ezokoma monene boye mpo na likata. Omwa mopende na ngai evimi mpo na likata te. Yaya, oyebi biso basi, biso mwana mwasi azanga santa konda, mai ya mobali eza na protéine te, to mwa mai ya mobali nde ezosimba na mwasi wana te. So bobanaka, boyebaka mpe makambo ebele te, makambo mosusu boyebaka te. Ndeni omoni mai ya mobali mosusu, ntoza mai ya mobali mosusu so ozokɔta na nzoto ya mwasi, mwasi azokonda, seke mai na yo elingi nzoto ya mwasi wana te, seke change mwasi, luka mwasi mosusu. Ntango olala mwasi wana, mwa mwasi wana azoya monene, mwasi wana azovimba. Oyebi, bino boyebi kaka mwasi na mobali o mwasi nanga azokonda, mwasi nanga azokonda, aliaka bien te, mwasi nanga azokonda. Baproblème te, eza mai no ya nzoto na yo. So ekoti nzoto ya mwasi no, eza yako acide, ezotumba baanticorps ya mwasi na yo. Me nzoka mai na wana, so ekoti nzoto ya mwasi mosusu, omo ezokomisa mwasi wana monene. Efu boyeba, ntango bozoningana, bolingo eza yango moko, me bolingo eza ebele. Eza kaka eloko moko, liboyo na likata, me ya ezala bagoût différent, ezalaka goût moko te. Okolinga mwasi mo bolali, monoko osepeli kaka bongo bongo, me olingi mwasi mosusu, eh bando par la langue na love na bino, bana basaka pa ozolobaloba, je t'aime, mais mwasi mosusu bano oza ofandaka ozaka boko ya baba, bano bandaki boye, ozaka lokola baba, olobaka te eloko moko te, donc plaisir ezalaka nango te. Mais mwasi mosusu, bando omataki likolo na ye, ozaka basentiment na sentiment.